boso tozali kokanisa bandeko bawe. Tolekisa tango ya biso te na biyebi kosila awa onse, kasi totia elikia se na biyebi koumela seko, tosambela. Thank you.
esengeli muko muko abiso asambela lisusu mpona molimo wa ndeko abiso kasi tosengeli mpe kosenga nzambe apesa biso mayele wanya oyo ekoki kosunga biso mpo te tolanda ndakisa oyo atikeli biso Antoinette Luta Maboko Mayor tozali na elika yenene te ndase kuyo mokolo mwansuka elongo na bato banso bawe oboyambi kristo mokonzi tokotondo yo botondi mpo ya malamu manso asalaki mpe opesaki mosaleli wa yo ntango azalaki naino aanse mana manso makolakisa biso bolingi bwa yo makolakisa mpe lisanga tokosangana manso na kristo nzambe tangulu tokosenge yo otandela biso matoi ondima losambo na biso oyamba mosaleli wa yo ondako ya yo atika lakuwa biso molobeli molobeli wa libota liai molobeli wa komona eleli ya biso molobeli mpe wa mboka ya biso biso bayeki tikali naino aanse tolelisa mitema na mateya malio tokobundela komo kuba ya yesu kristo name mokonzi wa biso o bileko kristo seko amen soki mama antoinette asalaki biso mabe tolimbisa ye mpe mabe manso tosalelaki ye na makanisi mabiso na maloba mabiso na misala ya biso na mai manso mabe tosalaki alimbisa biso tokobondela nzambe molimo mwa ndeko wa biso mama Antoinette Luta ayamba mango esika moko na milinga ya malasi maye tokopesa ye na ntina te bisika kokende atikala molobeli wa biso asola mpe nzambe akoba kolimbisa ye
trauma I ever need. Always so overprotective whenever I'm visiting you. By 5 p.m. you're telling me go home. It's too late. Even at my age now, if I go to my mom's house after 6, I'm in trouble. I remember during my exams, I used to go to your house to study. You used to make me breakfast. I miss coming to your house to paint your nails. Even when you didn't give me my nail varnish back. I remember when I turned 16, you called me and said, Joyce, you're ready for marriage now. I laughed, but you didn't even wait to see me when I married. Why did you do this to me? If I didn't go and see you for a long time, she would call me and say, maybe when I die you'll care. And I used to laugh, but now I'll do anything to see you again. I wish I could go back to when you were in the hospital and I was coming to see you on my breaks. I'll do anything to feel you squeeze my hand one last time. I can't believe you left me just like that. The minute you left this world, I felt betrayed. I didn't know what to do, you split my heart in two. I thought I'll never forgive you, but I love you so much. I thank God that your pain and suffering is over. And I pray you rest in peace. Yeah.
Totika bamboka mosika tokende koluka bomoi ma tokoma mitelengano na mboka mopaya nani ya sunga yo pasi na pasi e Kakei, kasi lobi na kozonga Atandele Biso alala na boboto ino mokolo okosekwisa ye mpe mwinda mwa lobiko motanela ye yo ozali na bomoi mpe na bokonzi obileko biso seko bandeko tocha loyembo tozozela moto oyo akoconfirme position mpona cercueil bongo nde tokoma kokita mama na biso na nini bandeko tocha tosakolo mokonzi ngondo marie
Ezonga esika nzoto eutaki kasi Kristo moto ali bosa siku yo bawa yempe akobongola nzoto ye kufi ekoma nzoto ya nkembo lokola nzoto ya yemei sika watu tukotika nde kwa biso kwa boko manzambe akamata ye oboboto bwa ye asekwisa ye omokolo mwansuka sika wabanso elongo tosambela mokonzi wa biso Yesu Kristo ye moto alobaki ngai nazali nsekwa ngai bomoi moto ayabi ngai ata awei azali na bomoi mpe moto azali na bomoi soko ayambi ngai akowa mokolo moko te tokosenge yo oyo kabiso biso banso doloba tokosenge yo oyo kabiso Kristo otakaki pizoli na liwa ya Lazaro olongolela mpe biso mai na miso doloba tokosenge yo oyo kabiso Kristo osekwisi bato bawe opesa mpe ndeko ya biso Antoinette Luta bomoi bwa seko tokosenge yo oyo kabiso Kristo olobaki na mopunzi molamu lelo mei okozala na ngai oparadiso okamba mpe ndeko ya biso olikolo tokosenge yo oyo kabiso ndeko ya biso asukwami na mai mabatisimo mpe batiaki ye elembo ya elimo santo likabolo ya nzambe oyamba ye sika awa omolongo mwa basanto tokosenge yo oyo kabiso ndeko ya biso akulaki nzoto ya yo mbala na mbala na komunio esanto obianga ye sika awa aliali mpate obokonzi bwa yo tokosenge yo oyo kabiso biso tozali na mawa mpe tokolela mpo ya ndeko ya biso awe
ole de sabiso na elikiate doko mono eli suso bomo iguaseko doko senge yo te olo kabiso tata wabiso osari yo ikolo bato bakumisa komo ya yo bandima mokonzi kwa yo oeli ndio basala ya mose doko na bakosala kawe likolo pesa biso lelo bilei bya mokolo na mokolo limbisa mabema biso lokola biso tokolimbisaka baninga salisa biso tondima masengela te mpe omisisa biso mabe maria losako otondimasia mokonzi azali na yo abinisi yo ya mbo ya basi nyonso abinisi mpe yesu mwana na yo santu maria mama wa nzambe sambela po ya biso basuluki sika wabe otango ya liwa na biso Maria losako otondi ngasia mokonzi azali na yo abinisi yo ya mbo ya basi nyonso abinisi mpe yesu mwana na yo santu maria mama wa nzambe sambela po ya biso basuluki sika wabe otango ya liwa na biso amen Maria losako otondi ngasia mokonzi azali na yo abinisi yo ya mbo ya basi nyonso abinisi mpe yesu mwana na yo santu maria mama wa nzambe sambela po ya biso basuluki sika wabe otango ya liwa na biso amen kebona tata mpe na mwana mpe na eli mosantu lokola ezalaka oyo mandela mpe sikawa mpe na bileko biso seko amen tosambela lisusu e mokonzi nzambe oyo okela mosaleli wa yo Antoinette Luta Mawa azalaki kotosa yo sika waazwa etumbu te o mokili azalaki na boyabi asanganaki na bana ba yo na bolingi bwa yo bonene osangisa ye sikawa na banjelu mpe na basantu ba yo bon de la bongo po ya kristo mokonzi wa biso bileko biso seko amen mokonzi pesa ndeko ya biso bopemi bwa seko mwenda mwalobiko motanela ye molimo mwa ndeko wa biso mopema na boboto amen nzambe wa bokasi bonso abinisa biso abinisa ndeko ya biso okombo ya tata mpe ya mwana mpe ya eli mosanto nkambo ezali te ato opema na boboto ozalaki ntango nyonso koloba ozali mwana nzambe ozali mwana nzambe ozalaki yaya malamu ozalaki kaka kopesa biso toli ntango nyonso ozalaki kolele kolele pema na boboto ya to nazangi yo makasi yakini mangaiyatobengaindanayantango nyonso ozopesa ngai bakonse nazwi likambo olobi opesi ngai konse motema na ngai kiti yango wana okende na kopema ya boboto obosani yo te okende malamu sikawa soki bandeko tokotya mabele toye tokye mabele ndeko na biso mama to tozalaki na yo lisanga totiki yo na maboko ya mama akamba yo epai ya mwana wa ye na kombo ya mama katolike tozalaki na yo lisanga na ntango ya mpasi mpe totikaki yo te tozalaki na yo na mokolo lelo toye kotiko na maboko ya mokonzi okende opema na boboto osambela mpo na biso okay. Bon.
Kende malamu mama Pema na boboto ya nzambe tata Kende, kende malamu mama Bana baleliyo na mai na miso Kende, kende, kende malamu mama Bana baleliyo na mai na miso Kende, kende Au revoir, mon Dieu, à son cœur.
Merci. Tant que je me suis tue, mes os se consumaient. Nabombi se kelenzo kasobane ngamoko. Celui qui cache ses transgressions ne prospère pas. Ni soumé lengi kasili fouti na gouliwa. Non, la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver. Matoyi na nzambe kanga mite bone yo kanga. Kasi mibunga nde kaboli bisonaye. Et nos iniquités l'empêchent de nous écouter. Kanga na zoko kali susute. Mosika na yona koumelate. Kangi banzela nanga naza komonate. Moboto linga kimia tala na komiko banga. Bon berger lukanga bate na yona bungi. Nazo senzela mongongo na yo katia butu. Comme l'obéit si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner. Me voici, Seigneur, n'a bon bien nos côtés. Humblement à tes pieds, je suis venu pleurer. Limissa la cosongue et la lissoute. Nanimi, ma benanga la toubeli. Abukilo leno nanga na samwe. Avant d'avoir été humilié, je m'égarais. Maintenant j'observe ta parole, Seigneur, garde-moi. Oye kweling et pesinga maye la kobanga yo les sousous. Le
le sang de l'agneau a coulé pour me racheter. Nazaya mokilite bombanga pembe nina yo. Makasi ya mbongwana nazwi na molimo na yo. Mais manga, je ne veux plus jamais recommencer. Bombanga, je t'en prie, koti kangaïde. Kene na yo na kosu mukali susute. Qui pourrait dire qu'il n'a pas de péché? Il se séduit dans lui-même. Mais la Bible déclare que si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. Esengweza na moto ya siliko limbisama. Ses péchés effacés, son fardeau allégé. Maïmo zinde kokate kozindisae. Malédiction sans cause et commis sans effet. Benganga, s'il te plaît, kokwa kangaïte. Esika na kovane zalise ayo. L'écriture nous parle afin que nous ne péchions point. Mais si quelqu'un a péché, nous avons un avocat auprès du Père, Jésus-Christ le Juste, qui est lui-même une victime expiatoire pour nos péchés, non seulement pour les nôtres, mais aussi pour ceux du monde entier. Venez et plaidons, dit l'Éternel. Si vos péchés sont comme le cramoisi, ils deviendront blancs comme la neige. S'ils sont rouges comme la pourpre, ils deviendront comme la laine. Lukanga na zoko kali susute. Mosika na yona koumelate. Répands-toi. Limbisa la kozonge la lisusute. Nanimi. Avant d'avoir été humilié, je m'égarais. Maintenant j'observe ta parole. Oh mama, je t'en prie, koti kangaïte. Bene na yona kosumu kali susute. Benganga, s'il te plaît, kobwa kangaïte. Esika na kovane zalise na yo. Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, prie et cherche ma face, et s'il se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux, je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays.